Suspension ici, là. Suspension ici, là. Voilà. Voilà. Tata Nzambe ayoki. Oyo etikali tokolobela yango après, mais bokende na totala oyo toyoki. Toyokani en tout cas retard ndenge bolobi makia mingi. Ok, nasilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Volontaire oye! Oye! Volontaire oye! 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 Bolingo, mibeko, misala. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu olinga olinga te coute que coute ye kaka ye kaka ye kaka ee. Nakanisi toza na esengo mingi mpo na koyoka makambo lokola tosangani biso nyonso tu awa. Mutu na mutu ye moko ayoki na matoyi naza komema epayi ya kei. Vraiment ndenge tolobi retard makambi tosalela likambo oyo vraiment tokende na yango biso nyonso tu bisika tokokende ntongo koyebisa bana maloba oyo nakanisi tozwi bilili oyo bolakisa yango mpo ya bana oyo batikali bamona mpo bana balembi mingi maloba oyo ekopesa bango makasi. Yango wana papa vraiment totondi yo kotondi ozali kaka nzambe pona biso soki yo te papa moyen te ndenge toyaki ata ondimaki te kasi tomoni mbala moko likambo oyo echange ekomi ndenge mosusu vraiment toyaki na mawa biso bango tokobelaka tanso soki oyoki yango bazopesa moko te tasio esali biso biso tokomi maladi na maladi vraiment nzambe tika tokumisama. Nakanisi oyo epesi biso tokei na yango, tokei na yango, tokosalela yango, tokokwesa yango na se te papa. Tika totonda maloba oyo papa apesi biso ya motuya na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Na kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santo. David amemisi ba sac ya ciment mais tokomona yango lobi na defile na soni mosusu bamemi ba ciment ah retard eza te bon bozalaka na position wana po bakiti ekoningana na makelele nga na kobondela tobondela tata nzambe nkolo yesu tata molimo santu tata biso tozali bana na yo Na ebandeli, mabondeli ezalaki. Bino koloba ete esika bato mibale, misato ba, bazali, esika baza kosolola likambo ya Tata Nzambe, yo ozalaka na kati. Lelo oyo toza ebele. Kofongola, bafongolaki nzela na mabondeli, bino bokitaki. Bolandi nionso elobami awa. Eloko tozosenga, fongolela biso. Volonte ezali, kasi mpo na kozwa nde ekomi mpasi. Soki ofongoleli biso, tokozala na esengo mingi. Tozosenga mpe mapamboli. Na ndenge osombeli, na ndenge kati. Eloko tolukaka nde benefice. Mapamboli na misala oyo tosalaka. Misala ya maboko, mais misala eza koya te. Fongolela bango bana mingi baza ya kobala na ndako pona nini misala ezali. Misala ekozala biso Na esengo. Oyo baza na ba dossier ya ndenge na ndenge na ba ndako, tala bana, ndeko ya mibali bakoli, ba ndeko ya basi bakoli, mais ba bala eza koya te. Oyo pe bazali kobala, babota eza koya te. Oyo bazali kobota, kofelaka bana, pe kobota na cesarienne, mipepe wana longola ekende mosika. Tozali kofundama mingi na leta na ba famille, zala molobeli. Pamba te na ba parquet tala ba dossier ya ndenge na ndenge katela biso likambo. Kanisela pe bana classe bazwa ba examen bazwa maplome. Mingi bakenda voyage nanu bakomi te pe bazo kende komisa bango. Mingi babunga na famille epai bakenda eyebani te. Kobenga te mikanda te. Ba cas ezali ebele. Nao tosengi nao tosengi te oyebi ba posa na biso awa toniati mabela nkambo bozongi na biso chargement ezala epai epai toza kokende yango nde tosengi na kombo ya tata muana pe tata molimo santu amen. Na kombo ya tata ya mwana tata molimo merci mama maloba eza epa na yo. Bien ebeto. Bien toza na nzambe na biso. Selemba oye. Oye. Selemba oye. Oye. Selemba oye. Oye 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 volonte nouvelle toujours en avant. Nabaluka boye po ba mama oye. Oye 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 soutien de l'eglise. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Oye Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santwe olinga olinga te coûte que coûte ye kaka ye kaka ye kaka ee. Okombo ya tata mwana pe molimo santu yambo ba mama topesi bino merci mingi tokanisaki kutu tokokuta batu te tolobi eske tokokuta ba mama na selembao kasi ya solo boza bilombe mpo na nini kala mingi te bowutaki nkamba bowumeli kuna Mais tango totie date tolobi ah totala ya soki bako repondre soki boni kasi tango babandi kosala presence awa Selembao ye moko 80 etuwisa na ke na 19 Ngafani akomaki na ba 12 veut dire boleki dejà ba 5 quelque Selembao oye yango wana topesi bino merci mingi tokumisi bino mingi na papa pasteur communal oyo azali empeche ake na reunion na ville mais atiki pamba te atiki papa comptable a represente ye awa topesi bino merci mingi ba mama mingi bakotuna mama azotambola mpo na nini ebele ya bambula ye avanda na kiti wana atambolaka te lelo atelemi mpo na nini Bolimbisa nga ba mama, bongo ezalaka posa na ngai te. Posa na ngai ezalaka natambola. Mais biso makambu nionso il faut ozua nzela na mokonzi. Eza boye te hein? Mokonzi soki alobi kende okeyi. Soki alobi tikala osa nini? Eh, ye apesi nzela ya tourne oyo pamba te na mbula oyo ya 2015 Toza na feti misatu ya minene oyo ekosangana le 27 avril, ye akomisi yango feti moko. Na 1915, Papa Simon Kimbangu na Mama Mwilu bakendeki na Mission Baptiste mpo bazwa libatisimu. Bakomi kuna, ntango ba baptiser bango, balobi il faut basala mariage. Basalaka mariage meme jour oyo bazuaka bapteme, mokolo yango pe nde basalaka mariage le 4 juillet 1915. Lelo na 2015 ekokisi 100 ans, centenaire ya mariage na bango. Ba mama oye! Nani asepelisaka mwana mingi soki mwana alingi abala surtout ya mwasi? Mama, basani, banzungu, biloko nyonso mama moto akosombela yo yango. Eza boye te? Eh? Yango wana mama Mwilu akokisi centenaire na mariage na ye, esengeli na mokolo wana mokili mpe ayeba histoire ya mama Mwilu. Est-ce que abalaka? Ezalaka ndenge nini? Mama Mwilu abalanaka na tata Simon Kimbangu officiellement, mariage religieux. Mokolo azwi baptême, mokolo mpe asali mariage na ye religieux. Yango wana akokisi 100 ans. Fête ya mibale, kobanda mama Mwilu atikaki biso na 1959 le 27 avril. Mama Mwilu atikaki biso bongo le 27 ya mbala oyo, tokokokisa mibu 56, 56e anniversaire banda mama Mwilu atika biso. Yango wana fête na biso tofetaka mbula nyonso. Toye kobakisa lisusu, papa Diangenda Kuntima, mokonzi wa bule wa yambo ya lingomba na biso, amoni solo mama na bonzoto aza na biso te, kasi na molimo azalaka na biso. Mpo nabungisa misala ya mama Mwilu te, malamu nakela lisanga oyo ebanda osala misala ya mama Mwilu. Nde le 8 octobre 65, papa Diangenda asalaki lisanga ya bamama oyo tobengi Association des femmes kimbanguistes. Ekokisi mibu 50 lokola jubilé na biso na Association des femmes kimbanguistes. Bamama oye! Fête misato wana ya minene. Papa mokonzi ya bule alobi ayoka lokito, mokili eyeba ete na 2015 oyo bamama bakocélébrer 3 fêtes: mariage, jubilé ya 50 ans ya création ya AFKI na 56e anniversaire ya liwa ya mama Mwilu. Bamama oye! Ebeto bien, ebeto ye nde alakisaka biso nzela, mpo soki mama Mwilu te, lelo lingomba ezali te. Na 21, ntango bakangi mama Mwilu, soki ezalaki bamama mosusu, aboyi na ye mobali, bakangi ye, nga mpe nakei na nga makambo mosusu, lingomba nde ezali te. Veut dire, soki totali malamu, mokonzi wa bule wa yambo na lingombo ezali nani? Mpo ayebisi papa Simon Kimbangu kutu nano akangami te, kaka soki balali na butu, ayoki papa azoloba, atuni papa: "Yo olobaka na nani?" "Nkolo nde azali kopesa nga mosala." Mais réponse ya mama Mwilu ezalaki nini? Mama Mwilu alobi: "Papa, kobanga te, ndima nga na kopesa yo maboko." Yango toyokaka slogan na biso, soutien de l'église. Lelo papa Simon aza na posa benne, ekosombama bio, ekosombama te, ekopesama bio, ekopesama te. Biso tondimaki papa, tokosoutenir yo. Mama Mwilu andimi papa Simon Kimbangu, andimi mosala, mais alobi: "Yo moto okobeta ngonga na butu." Le 5 avril, ayebisi elobi na ntongo le 6, "Yo moto okobeta ngonga." Mama Mwilu abetaki ngongo bi, abetaki te. Tala lelo mwasi, mwasi oyebani na mokili mobimba. Na kala, mama maîtresse aya koteya bana, ye akozwa mayele wana wapi? Mama asukaki kaka kobala, kobota, bilanga, kotikala na ndako, tata ake mosala. Ezalaki boye te? Mais lelo na ntongo, papa adémarrer voiture ne vrr, azokende, mama mpe adémarrer, aye, asa nini oyo mpe atekaka, atelemi, asa nini, moto na moto na mosala na ye. Eza bongo te? Yango wana mpo na mama Mwilu lelo lingomba etelemi. Soki azalaki mama ya bolole, lingomba oyo nde etelemaki te. Tata bakangi ye, ah, namoni ebebi nango, bana misato natikali na bango, nani akobokola bango? Malamu nasala oyo elingi nga. Mais mama akanganaki na pasi na ye kaka likambo ya Nzambe, kaka likambo ya Nzambe. Yango wana ye amonaki mpasi mpo na biso. Lelo esengeli na biso tosepelisa ye. Eza boye te? Molobeli na biso na ndako, ata tata asiliki ndenge nini, yo mama oyebi technique na biso ezalaka nini? Ale apemi moke moke, obengi ye: "Robert, tata dodokolo, naza na lisolo." "Lisolo nini?" "Ah, likambo wana namonaki vraiment boye boye, okoki kolimbisa te?" Kino kokoka ye asilisa likambo wana. Ezalaka boye te? Mama Mwilu mpe molobeli na biso kuna epai ya papa Simon Kimbangu alobi: "Bana, botika kolela, nakende nazala pembeni ya tata na bino mpo nasengela bino." Na 59 wana ewumelaki te, tozwi tozwi reconnaissance officielle ya lingomba na biso. Le 24 décembre 59, mbala moko tozwi reconnaissance ya lingomba, tokomi na 60 ewumeli te, indépendance ya bonzoto eyaka te. Bamama oye, aza molobeli te. Ebongo yo olobi nini? Olobi nini? Bato mosusu okoyoka kimvuka bamama eza nini, esalaka nini? Me soki moto alobi boye, limbisa ye, azangi boyebi. Na njili balobaka diambu tuku diambu sina, likambo ezalaka na origine mpe ezalaka na libandeli. Eza boye te eh? Babandaki bango mibale, mama na papa. Papa akei, me mama alali te, atiki mosala te, akangani nango kino lelo, mosala epanzani mokili mobimba. Yango wana toyokaki papa Diangenda alobaki ete place nyonso abandaki kotambola, foto ya mama na ebandaki kozala wapi? Na poche. Soki atie mikanda ya leta, atali eske foto ya mama ezali, azwi foto ya mama atie. Bamama oye, yo mama komikitisaka te esika ozali, mono mbe mwana nkento kwani eka mono te lelo te. Oboti bango misato, mibali mibale, mwasi moko, bi oboti bango 6, basi misato, mibali misato. Esengeli bango nyonso soki klase basala nini, kokabola te, ngewa nkento vwanda kwaku te. Mama Mulu alongola biso na bowumbu wana. Eza boye te? Tangisa bango nyonso, bongisa bango nyonso. Nzambe nde aponaka, ayebi ndenge akosalela yo. Soki mpe koteka, yo mama komilembisa te, kotikala na ndako te, banda ntongo ti ovandi kaka te. Salaka mosala moko oyo ekosunga yo, oyo ekosunga misala ya Nzambe, oyo mpe ekosunga libota na yo. Toyokani eh? Fete monene oyo totindaki bamama bakendeki na Nkamba kokutana na mokonzi, alobi bangombe ezala ebele. Bamama oye, banani bakosomba bangombe wana? Banga Kinshasa. Mama ateyi biso ya miroir ezalaka liseki te. Baslogan na biso ezalaka slogan te, eza barévélation Nzambe azopia biso. Bato nyonso bake kopesa bapapa ve, me papa alobi nini? Yo Kinshasa, zonga, kende osombelanga ben, me yo Congo Brazzaville, lukelanga kaka 10 000 $. Komikitisaka te mwana Kinshasa. Atuni papa Surbens: bino na Kinshasa, nasala nini mpo na bino? Napesa bino nini? Mama alobi Polo kati na boloko, me ntango baninga bakanisaki ye, batindeli ye biloko. Alobi: bino boza bolingo na nga, nga mpe naza bolingo na bino. Bamama oye, biso na Kinshasa awa toza bilombe, et puis RDC mobimba mpe lingomba mobimba, biso nde loboko ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Eza boye te? Na mokolo wana, le 27 avril 2015 oyo, banda kobomba 5 francs, 10 francs, 20 francs, pesaka tike na yo moke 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 moke. Na mokolo yango, vert blanc ndenge boyindi lelo, eyinda lisusu. Bamama oye, kokende luka su uniforme na ville te. Tuna kaka mama responsable na bino: mama, uniforme nakozwa wapi? Mama responsable akolakisa esika uniforme ezali. Kokende na ville te. Bato bawana baza na ville baza ya biso te. Eloko ya yo tozosala yango mpo na nini? Yango wana biso esi tozwi nzela ya kozwa oyo ya biso moko. Otuni mama responsable, soki oza na 2000, 3000, 1000 francs, tia ekoka 18 000, apesi yo pièce mobimba ya mama Mwilu, kitambala ya vert. Toyebi ndenge tolataka. Totika makambo ya kolata oyo ya bisangisa sangisa, ezosepelisa tata mokonzi ya bule te. Tomonaka bamusicien basangisaka uniforme, bafliki basangisaka, basurveillant basangisaka, banani basangisaka? Biso bamama, okomona blouse moko boye te, mama, ata na tombola okomona bablouse ya pembe ya kitoko ezali bongo te, eh? Kitambala na biso ya maamulu ezaka ya 2500, pièce eza na 18 000. Soki mpo okoki 18 000 pièce te, somba maputa mibale 13 000. Malembe malembe, eloko na yo moko, yo nde okobongisa yango. Ndako na yo moko, yo moko okotia yango propre. Lopango na yo moko, yo moko okopesela yango mibeko. Eza boye te, eh? Keba na bauniforme atianga-tianga. Biso papa Diangenda, papa Mfumwa Longo, papa Kulutu, papa Mfumwa Mbanza batikelaki biso mama Mwilu oyo bamama na biso balati ya bomoni. Mama, botelema, botelema, bamama bamona bino. Omoni uniforme na biso, soki mpe ozwi nanu polo te to Lacoste te, somba ata blouse ya pembe na tombola, foulard na yo ya vert. Toyokani eh? Mokonzi alingi su batsanga-tsanga te. Tolanda exemple ya bana na biso eh, ba musiciens, bana na biso ba flûtiste, eh, bana na biso ba surveillant. Ata mikolo mine ba surveillant baza kaka na verre na bango. Biso pe toza na mama mwilu na biso tolata yango. Ba jeteki, ba dirigeant, robe azunganisa, batu na batu papa atikaki likambo wana, il faut kokokisaka yango. Mobeko ezalaka na makambo mingi. Nga nasali nini? Est-ce que wana eza lisumu? Oui, eza lisumu, pamba te papa alakisaki batu na batu na likambo na bango. Tolekaki na Ngaliema. Ngaliema nde abandaki, en tout cas ezalaki kitoko. Toleki na Mont-Ngafula, kitoko. Vendredi ezalaki na Bandal, kitoko. Lelo tozali wapi e? Ekozala ndenge nini? Ba mama oye. Mama responsable ayebi. Tobandaka na 1000 dollars ti likolo. Soki bosi bokokisi 1000 na bino, ata boti 1200, 1300, wana toza su na problème te. Mais na se ya 1000 dollars, moyen biso kozonga? Ba mama oye. Selemba oye. Selemba oye. Selemba oye. Ba mama oye. Banga. Eunwe. Eh, lelo tokotala esaleli na bino. Papa comptable azali awa akolakisa biso ndenge nini Selembao ba mama basalaka ntintiani. Na ntango oyo tozali ntango lisusu ya kozala na makambo na mutu te, okozala kaka makambo na papa Simon ki motema na yo kaka papa asengi nini, papa alobi nini, tosala nini, toyokani eh? Moto aluki yo makambo kima, moto aluki yo makambo boya. Moto azali ko provoquer yo kolanda ye te. Yo likambo no kaka na Simon Kimbangu Kiangani. Est-ce que 2000 ya Beni napesaki? Est-ce que basengaki boye napesaki? 10 dollars ya le 6 avril napesi, bikateli ya le 27 avril apesi. Papa alobi aza na posa ya mbongo oyo ya biso ba mama, ya makala, ya pilipili, ya tomate, ya mungwa. Eza boye te? Yango wana mama kokangaka maboko te. Ya alobi nawutaki na bino na lola, nakitaki na bino na se, toya kotonga lingomba ya nani? Sikoyo abenga ba mama missioni? Abenga ba mama ya mupe? Akitaki na biso, toya kotonga lingomba ya nani? Eh, kozalaka na bikakola kakola te ndenge mama ateyawa na keti keti te. Baye lisusu, biso tokanisi bayaki na makambo nini? Da, eh, eh. Biso toye mpo na kotonga lingomba ya nani e? Ya Molimo Santu. Sepelisa mama Mwilu. Mpo na mama Mwilu lelo mama yo okomi mutu. Mpo na mama Mwilu mama lelo yo oyebani. Mpo na mama Mwilu lelo yo mama ozwi respect. Kala mwasi atelema vraiment, papa avandi ya mwana mobali ateya. Ezalaki basi kaka na sima. Ata boza na matanga, ba tata nyoso na bakiti, ba mama wapi? Na mabele. Lelo ezalaka? Okomi na matanga, luka kiti, yo pe sala nini? Esika pe famille bazoloba makambo, yo pe vanda. Oza pe na motuna, tia musapi, sala nini? Ba mama oye! Mama Mwilu asaleli biso mosala monene, mosala kitoko, mosala malamu. Lelo mokili mobimba mwasi ayebani grace ya mama Mwilu. Le 27 avril ata ba camion 10 emata Nkamba. Papa soki asepeli biso tozwaka nini? Soki mokonzi asepeli biso topambwami. Tozali awa mingi bato ya pasi. Mais papa abongisela biso ba kimbanguiste. Ozo yeba te tongo ekotana ndenge nini, butu ekoyinda ndenge nini, mais mikolo nyoso ozo vivre. Eza boye te? Yo moko oza komituna, oh, lobi balambaki madesu, lobi kuna tolambaki mfumbwa, mbongo yango ezo wuta Ebeto bien, ebeto. Biso toza na Nzambe na biso abongiselaka biso lokola bato mosusu te. Wana azalaka na conviction mama ke eza bongo. Ye abongiselaka biso, yo pe bongisela ye. Yango asengaki biso topesa ye confiance, ye mpe akozongisela biso nini e? Pasi ekabola yo na Nzambe na yo te. O ngai pasi, ngai banda tobanda, o ngai boye. Oyo ayikaka mpiko kino suka azwaka nini? Lifuti. Kangama na pasi na yo, un jour okobosana pasi wana. Eza lokola mama aza na zemi. Pasi, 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 mokolo akobota pasi esa nini? Esili, akomi kotala mwana yango. Eh, mwana oyo pasi amonisaki ngai, me abosani ezalaki ndenge nini. Ezalaka boye te, eh? Kotala lisusu nsima te. Bato bazali koya na centre, baoyo bayaka na centre tia misapi. Omoni moke, eh? Moke mingi boyaka te. Oyo boyaka bozomona ba témoignage, eh? Mama wana autaki Amerike ya mama Olangi, akendeki Nkamba, bazongaki lobi. Me alobi mama banda lelo nakomi nani? Me lere ye ayaki akanisaki akoconvaincre biso. Makambo azali koloba na tali ye, ngai nalobi yo oza nanu na, na zero ane. Bamama oye kende Nkamba, ntango aye achange te. Yo so okomi mosika, kotala su nsima te. Bamama, yo okomi mosika, okomi na université monene, bawana baza nanu mosika. Mama ya missioni mpe azalaki mercredi, bamama bamonaki yo bayaki centre. Ngai nalobi ne makambo nyonso olobi, solution wapi ye? Tofuti tike, ake Nkamba, aye mama nakomi kimbangiste. Bamama oye, bongo yo moto oso okomaki ozoloba nabimi kimbangiste, okozwa nini wana? Pasi te, pasi kutu bien. Elobaka papa de la ville, bango nde bakolanda biso, me biso moye tozonga nsima. Toza na Nzambe ya solo ya bomoi oyo azali komona, azali koyeba mayema koya alobi. Soki mpe alobi likambo esalemi, mabondeli. Mondimi alongaka na nzela nini? Yo ovandi kaka na ndako, Nzambe akoya kolongisa yo? Mwana na yo ayaka klasi te, eske na suka mbula akozwa bulletin? Bakotanga na nombre ya bana? Soki nzoto eza malamu, problème eza te. Na ntongo sala makasi, kota culte matinal. Na pokwa mpe sala makasi, kota soirée. Babeko mpe sala makasi okotaka. Toyokani ya bamama? Kolela bamama nde ekendeke noki, epesaka basolution na baproblème. Kolela bamama ekendeke mbangu, epesi mpe solution. Bamama oye, kozalaka na bakomite ya freinage te. Ntango bango bazoloba, yo ti commentaire, yo na bango bokomi ndenge nini? 2000 lisusu ya ben, eh, ebeto bantu le 6 avril ilweki ebuna 2000 diaka kokota te. Esika 2000 wana ekouta, mbala mosusu mpe yo koyeba te. Nga kaka mokolo yango wana basengaki biso 2000 2000 na Nzambe merci kaka yo kokabelanga mama pokwa na mwana mwana mobali moko. Mama e, ngai nazobala, me nayebi yo mpo na kokóma na libala wana ekozala mpasi. 10 dollar yango oyo, ntango okoyoka ngai nabali yo, somba koka na yo. Atindi obi atindi te? Nalobi kamata, kende kotika. Bamama oye, omoni kobetaka mabaku te na bikateli, koyimayimaka te. Ye moko akabelaka biso. Ndenge nauti koloba awa ete banda le premier ti le 30 boza kolia, boza komela. Tata asalaka te, mama mpe aza na eloko moko ekotisaka mbongo te, me bozovivre ndenge nini? Miracle na ye moko eza bongo te, eh? Kokɔtaka na komite ya bato te. Lere bakutani misato mine, eh, enkidiaka batele kuna, eh, balobi le 6, le 6 avril 10 dollars, 10 dollars, eh, mono nkutu savo, eh, mono eh, kwenda kai kwenda nga mamu mawu, eh, eh. Bamama oye, sala mpo na place na yo moko. Mama wana ya mama Olangi lobi, mama napesa nini? Mama nasala nini? Mama nabanda na nini? Yo so okóma mosika, ye azotuna abanda na nini. Bamama oye, tokobenda molai te. Ngonga yango wana makongo ezokende 14 heures moins le quart. Ntintsani tozosala nkombo ya Ntintsani académique, towumelaka te. Papa pa ata 2000 dollars soki ekoki awa, mabe to malamu? Bamama oye, ozwi makasi, komaka centre d'accueil. Papa Diangende alobaki atiki biso bamama wapi e? Mokolo ya misato soiree na biso ezalaka wapi? E yo oyaka, tokotaka soiree wana. Soki oyawa bakokonte yo te. Papa limbisanga.